versets 12 à 14. Je lis au nom de Jésus, dans 1 Timothée 4, verset 12 jusqu'à 14. Que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles, en parole, en conduite et en charité, en foi et en piété. Jusqu'à ce que la vienne, applique-toi à la lecture et à l'exhortation, à l'enseignement. 14. Ne néglige pas les dons qui y est en toi et qui t'a donné par prophétie, avec l'imposition des mains de l'Assemblée des anciens. Amen. Amen. La seconde, maman a abonné la police à Liloba. Maman Julienne. Maman Julienne. Maman Julienne. Corona nguya nyo somo konsina kukama papa na loda sambu. Usali nzambe kutika na nzambe muswaza telokora yo. Tala mungu na telemili kusompolo. Azango ya kupesa na kapate na corona kukama. Tobele liyo liloba na nguyo kita. Utilize ye. Kemuni musante sala katikati na ye. Ya sala bele sinima bama. Peko yo katisompolo. Toka tatina. Tukiango na misale. Tukangiyo sada na kadepo emba uyo zimu saka liloba. Peko botola. Nasali kutela melayo bima ene musika la kombo na Yesu. Merci nzambe na nguya na kondile mukemini zali pa ino na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Alléluia. Na pesi ngomba mote na kombo na Yesu. Amen. Na kumisi nzambe pour la kopesa ngai grâce oyo. Zali lelo na tongo ezalaki tena za na bisika oyo. Mais nzambe azamba la mo ebi pourquoi na bisika oyo. Liloba nzambe zoloba na biso awa ete tobebisa bulenge na biso te. Bible ezobenga biso, Bible ezoloba na biso ete oyo nyonso tu ayambi liloba na nzambe azokoma moto na sika. Amen. Chaque jour tozokolia liloba na nzambe tozali korejeunir na makanisi na biso spirituellement. Amen. Amen. Donc, bon moto na biso to bakambo na biso oyakala ezokufa. Pourquoi? Parce que tozali kotanga ta surtout liloba na nzambe. Alléluia. Amen. Alors awa molimo mo centre ezotali biso ke tobebisa bolenge na biso te. Tozala ba o bazali kotambola na charité. Amen. Amen. Mon charité moko na moko ayebi eloko babengi charité. Et puis, kozala na foi, kozala et puis pureté. Donc, foi kondimana yo et puis kozala saint. Mais ko batela tozo benga ba na nzambe na kotanga iloba na nzambe, tozo ko ba fidèle na ko na ko bomba iloba na nzambe, ya mwezo memela biso charité. Alléluia. Amen. Tant tozo na bisika oyo, ko la zo kulinga ko komisa biso bilembo na ye. Donc, qui semaine prochaine ba ekolo aponaki basali na ye. Atele misaki lingomba na ye. Après qui bana na pour la tina na kosalela. Alors pour yo comme mosali na nzambe ya solo esengeli na yo kozala muto azobomba liloba na nzambe. Alléluia. Amen. Sans liloba katikati na yo zo négligence katikati na yo moyen osalela liloba oyo lolenge esengeli ezalité. Alors surtout que na likolo komona ete molimo na nzambe loba kete bokeba na ba oyo bazali ko na ba conseil. Oye kokina kopebisa pe kobundisa bomo ina bino. Bokeba wana ezali na kaka na chapitre 1 na likolo. Ezali déjà introduction kaka na zo pesa pour la tina na kokota na kati ya likama. Bokeba na ba conseil mabe. Alors tant tozo bien na ba sali nani wana mosali. Oya zo bomba liloba na nzambe, oya zo koma fidèle na nzambe, oya akoma saint to pire, akoma pire na liloba na nzambe, azali mutu oyo azali ko yoka bobele mongongo na nzambe. Kasi mongongo ya ba unité. Nani wana moyini. Moto akoki ko memela message. Satan akoki ko utiliser. A utilisera toujours ce que ba porte oyo ezali vide. A utilisera toujours ba oyo bazali ko bomba liloba na nzambe te. Soki liloba yo za ko yoga ngozo tanga ngozo bomba te e ko pesa bisika ete satana akota kwa détruire yo. Amen. Amen. Alors,
Ce que vous allez vous allez comprendre le bon ensemble, au conseil la prudence. Na oyo ezo bima katikati na monoko na oyo azali to mongongo moko ezo bakati na leto inayo oyo ezo kokana tena molimo oyo ezali katikati na yo. Alléluia. Amen. Et kopesa yo directement discernement parce que vous êtes fidèle na kobomba liloba na Nzambe katikati na vous êtes fidèle na Nzambe na yo. Alléluia. Amen. Vous allez na pire donc vous allez saint na liboso na Nzambe parce que Nzambe azali mo santo asangana na masumu te. Amen. Alors tant liloba oyo ezali koya pote eko kana kobebisa bomo na yo ozali la possibilité ya koyeba ko discerner pe côté le la molimo wana. Alléluia. Amen. Alors ce que tu dis dans ce pays botangi la kangai parce que là la problème de la Bible tu quittes la verset 15. Je lis en 1 Timothée 4, verset 15. Occupe-toi de ces choses. Donne-toi tout entier en elles, afin que tes progrès soient évidents pour tous. Alléluia. Amen. Balobi, occupe-toi de ces choses. Choses en haut, ezali nini? Engagement, toute déclaration. Oyo bakete Nzambe na zela kotika la fidèle epai na yo kosale na yo bomo inanga mobima. Amen. Amen. Occupe-toi de ces choses. Choses en ezali nini? Moko na moko ayebi pourquoi yaka na bisika oyo. Moko ayebi eloko nini oyo alikanga Nzambe asalela ye. Mais Nzambe azosala kaka soki mutu azakoka kobomba liloba na ye. Nazozonga toujours ke kobomba liloba na Nzambe kozala toujours pur. Pire ezali nini koboya masumu. Alléluia. Masumu to okolo boyo tenga la kenda ko sala mabete na ko kenda ko bomate na kenda ko hibate mais masumu ya biloba loba makambo oyo ekokani na liloba na Nzambe ti. Alléluia. Amen. Alors Nzambe azo yebisa biso ke aspecifique to zali na bato batela bato oyo Nzambe achekati na yo. Batela bato oyo Nzambe achekati na yo. Papa to kita na verset 16 pour la conclure. Batela bato oyo Nzambe achekati na yo. Verset 16. Veillez sur toi-même et sur ton enseignement. Alléluia. Amen. Wana to bato oyo disenga mosali malebe pour la moko akwa besoin. Veillez sur toi-même. Na l'enseignement. O veiller na nini sur pona yomoko na. Po okoki kokende ko pesa mususu te soki yomoko o veiller na makambo to na lolenge na ona note. Alléluia. Okoki kokende ko lesa mutu biloko te oyo ya ke pesa mutu na bomo soki yomoko na loza na bomo ikatikati na yote. Alléluia. Veiller sur toi-même. Koko kisana liloba na Nzambe. Parce que balobi garder dans enseignement aux akozwa. Enseignement aux autres pas passer Florité, enseignement aux autres pas ya papa Tumbate et pas ya papa Tombelete et pas ya maman Suzanne Tekasi. Enseignement aux autres dans la puissance du Saint-Esprit katikati na yo moko. Alors Nzambe azo benga yo, azo pona yo kokomisa ye a vase oye bongi to likuzi oye bongi oye kotato la kombo na ye. Alors alingi toza la fidèle, toza la pure, toza la sainteté, la charité katikati na biso. Alléluia. Papa kita mkeli susu to ko clôturer. Persévérer dans ces choses. Alléluia. Persévérance. Mingi tozanga ka persévérance. Okokuta do moni problème oko yé na yo ki basango ngai na obi Yesu kaka yo parce que eyo ndo zala kana contrôle ya nyonso. Soki Nzambe alingi kosala makambo emonanaka te esalamaka na facilité. Alléluia. Tant Nzambe asalaka makambo emonanaka te esalamaka na facilité. Alors yo zala na mutu ya koveiller. Comment na teke parce que nombre de gens na quatre l'église. Comment na teke tam sopo pasteur azalité. Yo no biate na lembi. Ozoya une église pour na pasteur te. Ozoya une église pour na mutu te akokotisa yo na lola. Quand ozoya une église pour na mutu akufela ki yo na ikulusu apesa yo bomoy. Alors a permis yo alobi azana badon.
Alléluia. Ce qui n'a pas été femme samaritaine. Naza mutu oyo na pesa kabaton. Alors yo le los ingolo parce que ososi do en Zambie. Au retour d'un gars do en parce que bamuma moli mweza baton. Alléluia. Amen. Mbuma moli monde ya monde baton. Exacte pote don la comme pasteur, la comme évangéliste, la comme prophète, tonine. Mais ceux qui n'a pas ça baton en Zambie. Bible les autres dans la biso tokozali la lola donc nous tokozali les amis pamba. Mais tozali na ngolu awa Bible les autres ba soke tozali na ngolu biso ba auto to ndimeli Yesu Kristo malgré mon kilomeza ya Nzambe nyoso Nzambe asalaki nyoso ba bana na Nzambe kasi na biso oyo to ndimeli ye nde tozali ko partenir na ye moko Nzambe wana. Alléluia. Amen. Alors batela koko ndimana na Nzambe. Car en agissant ainsi que tu sauveras toi-même. Alléluia. Amen. Et que tu sauveras ceux qui t'écoutent. Alléluia. Amen. Ce que vous allez agir dans le liloba elobi, on va sauver dans le bon moyen. Alléluia. On s'encontre mutute. On s'appelle à quoi il a mutute. On s'appelle à côté de la mutute. Kasi oko sauver dans le bon moyen yo moko. Alléluia. Amen. Oko sauver bon moyen yo moko. Tant yo sauver bon moyen yo, ya monde ko yako peso bambuma wana e kotinda yo po yo kende pe ko bikisa oyo azangi parce que tozali na mission. Alléluia. Amen. Donc on était que ba misusu bazala bango ko sala ba makambo na bango, bazali ko la ba pongi na bango, mais yo komi tout la tête. Pourquoi chaque dimanche na kenda ka l'église? Alléluia. Amen. Te, osa la mission pendant Zambie. Mais les lois sont une bonne mission car que zala mutu a charité, zala mutu a zali na pureté kat na yo pe fidélité. Alors nous sommes là pour ya et zali na kotanga lilo wana Nzambe na koyoka yango pe na kobomba yango. Tant yo zo tanga yango et que nous ça la succès kat na yo. Succès wana zali ni tant que de kobikisa su molimo mususu. Alléluia. Amen. Mon limo yoko biki c'est-à-dire maloba oyoko communiquer batu. Et c'est mon donc et c'est moi yo ça na ko amu yo ça dit to pesa la batu biloko akolia yo ba sala kasoki yo ba kusuba ba yo pesa batu bilei ya molimo. Alléluia. Oyo ki na ko kangola et ki na ko biki sa bomo ina ba na bato et ko pesa bato santé ya monde Nzambe abengeli biso pe lilobo na leki na ona to na lelo pona tina lingoma na Nzambe ya ngokolo nga apambola. Amen. Merci papa pour la biso mato ya molimo afin que tous les gars ba yo qui me bateau ba ko katina et yo qui la biso za monene. Merci pour le temps qui toko to disposons na maboko na yo kono ono ba katina biso na kombo na Yesu Kristo. Tozali ko même cette distraction yo so na ma communauté. Merci papa na kombo na Yesu. Amen. Amen. Je vais prier Christ na moko na grâce. Je vais garder ma bonne délit. Semaine de qui était totika, molimo nankolo, et ben à côté à Moussabiso. Ceux qui ont dit qu'on pique pour le molimo, ou totika pe molimo et à Moussabiso. Amen. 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 Et c'est le mot très capital, très capital. Et on a moko et ben à veiller. Pour Natina, Molimo, Mosantu, et Bende na Kokambane. Tant que tu déclares, et c'est la Molimo, Mosantu, Demutu, et Kamba Moko, et Nimukoloba, Molimo, dans les autres pays, c'est Diwana, pour Natina, Koya, Nabukosi. Amen. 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 Alléluia. Amen. Et Nicolas, Molimo m'a pété. Mais, Nadigi ozala éveillé na mulimu na nzoto. Mais comment ça n'était et que Satana a bon mon acapé le cola
ange ya lumière. Ça veut dire, abo monaka, lokola mulimu na nzambe, lokola. Azana ndeki a imitaka, soki, ozana buso solide, ozana discernement te, okanisa, mulimu na nzambe, zoka, mulimu mabe. Mais l'eau qui est très dangereux, et ça dit mulimu na nzoto, parce que, ils ont quoi? Habiter katina yo, pour obotamaki na yango. Amen. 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 Yamwana, okeba, tangu, ozo solola na mutu, tangu, mutazo solola na yo, zala sensible, yakoyeba liboso te, mulimu ni leso koloba katikati na mutazo solola na ye, to mutazo solola na yo. Alléluia. Amen. Soki oza sensible te, yo komona kaka zali ndeko, nzoka, mulimu mabende mutelati ye, to mulimu na nzoto, elingi koya po détruire yo. Mais soki o comprendre ye, ate aza ndeko, okoyeba nini oyo koyikoloba pona ye. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Kobosana te, Petelo azalaki disciple. Petelo azalaki moko Yesu aponaki pona apesa ye fungulu. To atikile fungulu. Mais tant mulimu mabele ataki ye. Yesu alobaki na ye Satana longwa liboso na nga. Faut kozala na discernement. Mais lelo nalingi toyekola eloko moko eza très important. Oyebi Yesu alobi oya na mikumba na bino epai na ngai. Alléluia. Amen. Hein? Donc ezali kambo ya pesanga mikumba na yo ngai mpe na pesa yo. Elingo bakolo. C'est là que soki tozwa na mikumba na biso epai na Nzambe. Bongo ekoki so tozo mikumba so epai na Nzambe. Hein? Eza mutuna. Moko na moko mekananu kokanisa bien. Yesu abitwa ni mikumba na biso epai na ye. Bon, soki biso tozwa ni mikumba epai na Yesu. Ekoki tozwa mikumba biso epai na Yesu. Hein? Oui. Eza solo? Oui, eza solo. Ah, n'est pas compliqué pour nous dire, mais vous pouvez dire Jésus Christ, ma bonne. Vous pouvez dire le nom de ma femme. Vous pouvez dire la confusion. Pour ceux qui aiment banike, pour y a des mikumba de bine pas inangai. Mikumba ezani. Mikumba ezana lulenge bele. Malade. Eza mikumba. Oyo mutazo ko supporter te. Ba difficulté. Eza mikumba. Ba problème. Eza mikumba. Masum. Eza mikumba. Oyebi soki olingo comprendre des versions. Il faut aucune besoin na ko décortiquer to kokine ko luka nino babengi mikumba. Soki on comprendre et donc babengi mikumba parce que mikumba est généralisé ba élément ebele. Soki il faut au kabula yango. Oyeba mikumba wana ezali nini na nini? Le connaissant mon pikumoko, yo kabuli yango. Tamu ko kabula yango. Le wana siko. Okoyeba ete mikuma nini ozana. Le wana koyeba ete nini ongana kokina pesa. Amen. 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 Cause la disparité. Pour mon côté, c'est mikuma. Si on a la poussée à aide, Naligi, maman n'y a aidé Naï. N'a pas salami. Pour dire que maman n'y a aidé Naï. N'a pas salami. N'a pas qu'il nous a maman. Et nous n'a pas déplacé. Maman a évité
ndenge mune que yé mutu azende na capacité ko aider ngai. Ce qu'on a idée funa déplacer. Et nous bani que funa sala pas là c'est la démarche moko na kende ko lukai. Mais mingi to invité que Yesu a aidaka. Ya mona tina tamu ya ye moko amilobi ya mike boya na mikumu na bine pa ina ngai. Boya mungomo oyo yoso yoka yango so yoka yango oso sosola yango siko ye mutazali kobenda alors on nous azali mikumbe kokini akende kuluka pa Yesu azali oyo azali kobenda. Alléluia, amen. Et c'est comme on déplacer tout un adversaire. Matthieu chapitre 11. Matthieu chapitre 11, verset 28. Verset 28. Tout ça, la dame encore. Et puis, il faut qu'on continue à discipline mon temps. J'ai un microphone pour mon néo. Voilà devant. Je viens au nom de Jésus. Amen. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, de porter un lourd fardeau, et je vous donnerai le repos. Correctement, respectez Frigide, s'il te plaît. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, de porter un lourd fardeau, et je vous donnerai le repos. 29. Non, non. Assieds-toi. Tiens le micro. Alléluia. Amen. Il y a des boya et pas inangai. Bino nyosoyo, vous allez mikumba. Vous allez casser, vous l'embi, vous allez kokamu susuke. Tina na luba kinini ete. Et kokeli boso, o luka o yeba. Et loko nini sangisi mikumba. Kamba zuma mikumba ezali nini na nini. Si kote moko comprendre yango, leo wana siko komi yeba, ba mikumba nini oyo zali na yango. Na leo wana ke moko yeba yango, siko yeso zo ba nini ke yaka nango epa inangai. Ah, kola pambula yo. Koya oye pa ya mutu te oye pa ina kono parce que bisika oyo ezali mpona Yesu oye pa ina kono siko problème ezali ete ye mutu azali kobenga azomonana te. Alléluia, amen. Mais alobaka ye mutu azali kobenga azomonana te kasi ayokaka ye mutu azali kobenga azomonana te kasi atambulaka ye mutu azali kobenga azomonana te kasi asalaka. Oyo suppose na mikumba na yo okokoma na mondeli ne pa ina ye sanya yoko otiki ndako no lobi na ke église na ke koyoka liloba na ensemble na lingi pona lelo comprendre ndenge ba pesa ka mikumba pa ina Yesu parce que pona muta edenga na charge na zanango et qui était akamada charge yango en fait que ngana tikala ne pepele o le nini mutakoki ko pesa mikumba na ye ba fardo na ye ni français lobi et pas na Yesu Christ ko ki na mbara moko te ko ki ne ko bondela c'est que comprendre que ba fardo ba pesa ko na ko bondela te. Et ça la procédure moko et koki yo lelo comprendre yango est-ce que ça ka pona ko bondela ni ba pesa mikumba ou bien ezali na procédure moko oyo ekoki mutu asala ya monde mutu eko aider mutu wana en fait que Yesu so mikumba mutu wana
Langage est clair. Comment ça n'a été clair que le nom va bien fardeau. Et donc on est surtout oyo mutu azoko koka ko supporter en côté azoko koka en côté. Et donc on est sur ça la mutu passe. Et donc on est sur comme ça mutu esclave. Et donc on est sur ça ko tungi ça mutu. Et donc on est sur ça ko ça mutu kimia. Le combat chrétien nous surtout. On va bien fardeau, mi kumba. Quand ça luka yango tango luki yango, on pense yango malamu, on voit parce que n'importe quoi on peut se la mi kumba. N'importe kita 29. Respectez frère. Bon y a pas une angabili sous le début de la fardeau. Non. 29. Prenez sur vous mon joug. Ah! Bon kamata. Bokamata joug nangai. Ok? Et laissez-moi vous instruire. Pardon? Et laissez-moi vous instruire. Qu'est-ce que ça veut dire? Vous apprendre. Qui? À nous? Qui? À moi? Qui? Qui nous a dit? Jésus. Ok. Alors lisez très bien. Car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez le repos pour vous-même. Ok. Alors, vous voyez, bon commentaire, joug nangai. N'a pas cet exemple, il y a joug. Et c'est important. Na cheval, na chevalier. Ngoloba, na punda, na muto kumba ka punda. Nani mutatamu sa kamuninga. Chevalier. J'ai pas compris la question. Na chevalier, na cheval, na mutatamu sa kamuninga. C'est le chevalier. C'est vrai? C'est vrai? Oui. Mais comment? Bah, il guide le cheval. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tala. Yamana banzemu mususu kuza kambangu tuna mwa odo. Mwa odo kuza kambangu te kudina banzemu mususu. Kuza kambangu te. Nzemu na ngolo bani. Tu sais cette chanson non? Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire je suis fatigué, mais mon dos. Hein? Ça veut dire je suis fatigué, donc mon dos. Jésus de la kamata na do. Hein? Si maintenant on dit que yo bana ngolo bana Jésus ta musanga boy. Toke boye. Parce que o eza likolo yendi muto ko diriger muto bazo même maintenant. Alléluia. Faut que bana banze ko mususu. Yo kande ko nanga. Punda mutamata ka likola punda. Punda azoko ken. Mais ce qui punda zo même muto wana a même une destination inconnue. Parce que punda ko ken kakati a ko ken destination inconnue. Mais ce qui mutamata likola punda. Chevalier wana ye muto a ko diriger punda. Ndengini. Jogo ezali omoni mutsuka matina punda. Entre punda na mutu ezalaka na installation moko ezalaka. Singa oyo mutu asimbaka eleki na monoko ya punda. Singa wana punda yebi soki baningisi kote ya gauche soki koki asala nini. Soki makolo ya mutu ebeti ya mipanzi soki koki asala nini. Soki babeti sur côté na sima soki koki asala nini. Donc geste moko na moko oyo mutu azali kola punda azosala epai ya punda ezali ezoloba quelque chose mpona ye asala. Soki balakisi yo te ndenge bamemaka punda okokoka komema ye te akopanza yo akokupe kobango na se. Punda mpona kotambusa ye balakisaka mutu. Alléluia. Toyaka awa mpona koyekola liloba ya nzambe lolenge nini mutu okoki kosolola mpe na nzambe. Yango lelo nde nalingi oyeba ndenge bapesaka nde mikumba. Sikoyo jobu wana ntango mutu asimbi sikoyo mutu nde mutu akomi kotambusa sikoyo punda à travers ya singa wana na bageste nyonso azosala
pour nous commander la destination. Alors, et kokina mutu atikila Yesu bisika katikati na ye afin que Yesu soit dirigé. Alléluia. Amen. Pour ce que tu Yesu, il y a des côtés pour ça tellement qu'il y a des gauche, qu'il y a des droite, qu'il y a des Naturellement. Bandila chapitre, on a fait 9. La dernière. Nani ko sala commentaire monter mais nani ki penza toujours pas moi comment moi ça dit clair. Prenez sur vous mon joug et laissez-moi vous instruire. OK. Car je suis Comment ta joug nangai bebola qui same pas nangai. Okoki koyeba ko pesa mikumba te soki ozola ki samate. Donc il dit koloba kola ki samali loba na Nzambe. Tango zoko soso la lobo oyo zoko la ki samana yango. Ozo kotambula ndeko zeli kola ki samana yango. Ba mikumba msebe notika. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yem ta le dire bola ki same pa inangai. Ngai ndemu la ki sabino. Liloba ndemu tezali mbeki wende la kisaka. Siko etangeli no ya liloba. Na eyokini oyo zoko yoka liloba. Ekoti otike oti opesa mo bisika et diriger yo. Tant le besoin ko diriger yo. Ne badile sala ki liloba. Liloba sala ki Nzambe. Liloba yo wana de Yesu Christ. Ce que le besoin qu'on dirige, ça veut dire au tiki et mon colonne ce qu'on a attend ça yo. Du fait que vous avez yo kayango, vous avez fait la yango, oh yo nous se sali mi kumbe pa ina yo. Yenga soko zoyango. Je crois que c'est le comment vous allez voir. Kita. car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez le repos pour vous-même. Pona mutu azwa repos katina amina ye katikati na ye ekoki alanda matambe na Yesu Kristo oye kola Yesu Kristo oye zakina komikitisa ye kola loko ba komikitisa parce que ye Yesu nde mutazali ndakisa nzela azande modèle. Est facile à porter et le fardeau que je vous propose est léger. Bandila, français dans le bandila. Le joug que je vous invite à prendre est facile à porter et le fardeau que je vous propose est léger. En français. 29. 30. Matthieu 11, 30. Car mon joug est doux et mon fardeau léger. Ok. Yuko, Yesu no bite. Mukumba nangai. Ezali ya kilote. Donc Nicolas ba, oyo zela ki nango ezali kilo, ozoko koka yango te, ezoko détruire, Yesu ko zo yango, même si là oyo zende ko lakisama. Parce que tant besoin ba ko lakisama, quand na ko lakisama, bazo ko lakisama mutu, azala mutu ko taka ta Bible, azala mutu ko yoka ka liloba na Nzambe, azala mutu ko bondelaka. Alléluia. Amen. Mais comment pas penser ka unga kate na ko bondela? Non. Ezali ki mutu moko, ozana poser te basunga yote. Nini ozo kune komi pesa na ko bondela, liloba na Nzambe pesa ka mo disikate. Si vous avez un peu de temps, vous yo obondela katikati na libondeli po Nzambe yo kaka libondeli ya liloba na ye oyo otanga kate yo oyo mi pesa na ko yo ka liloba ya Nzambe te mais batangi yo bazokotanga yo ke ndeko oyo to mamo eza makasi na mabondeli. Et ça confusion pour les bons délits, les bons délits routines, les bons délits, les bons délits, et puis ma carte malobana Nzambe,
atangaka te oyo mpo mipesaka te na koyoka soko makambo nini yo bondelaka yo moto bazobengoke ozaka makasi na mabondela mpona kopesa mikumba ya liboso kozala motu oyoyo oza koconsidere liloba na nzambe wana nde togénéralise yango na considération kotanga koyoka kosalela na kobondeleza na kati soki kaka okomprendre eloko oyo okomi na facilité mbala moko ya kopesaka mikumba ata malade. Alléluia. Amen. Ata baproblème sikoyo natilaki yesu elobi nini ke mikumba na ngai mokumba na ngai ezali kilo te elingi oloba pesanga mikumba na yo ngai mpe napesa yo oyo ya mutu epai na nzambe mutu azali kase kansadu azokokoka lisusu te mais oyo ya likolo ezali na kilo te yango ndi muteka mpona kobikisa yangi nafungula eloko mosusu ya mwa moke oyo ekoki na kokompare bible elobi boye nzambe asali mutu na image na ye ok or nzambe tozali kosambela amonanaka te siko ndenge nini moto akoki koyeba lolenge nzambe azalaka soko lobi mitala yo moko ozala na impossibilité ya komona makambo mosusu. Alléluia. Est-ce que moto akoki komitala ye moko mpe amimoni malamu maintenant komitala yo moko maintenant komitala yo moko est-ce que omoni nzoto na mobimba mais sala geste wana mitala mpena yo moko est-ce que omimoni mpenza omimoni bien eloko nini oyo omoni te na nsima nani lisusu nani lisusu mais nsima kaka nyonso wana kono motu nani lisusu na se makolo yango elongi mais omitani nzoko epai mosusu okoki kotala yango te okoki koyeba te ndenge nini nzambe azali. Alléluia. sikotala ndeko na tele sala geste wana omoni mobimba na ye ça veut dire ndenge nini nzambe nde azali yo moko okoki koyeba te ndenge nini nzambe azali soki koyeba ndenge nzambe azali tala ndeko na yo sikoyoka bible elobi nini ke nzambe asali mutu na image na ye ça veut dire soki mutu aza na misu nzambe mpe aza na misu. Amen. soki mutu aza na zolo munoko matoi nzambe mpe azali na yango donc bamembre nyonso to oyo eza libanda ya mutu yango mpe nzambe mpe azali na yango mais amonanaka te abimisi image na ye na lolenge ya kosala ngai na yo soki ndenge nazwa elema moko soki moto aza na matoi soki mpe nzambe aza na matoi or matoi nzambe asalango mpona koyoka liloba na ye ou bien mpona koyoka oyo nde eloko ya liboso kolanda na bafe nyonso matoi esalaka katikati ya moto eloko ya liboso eza nde mpona koyoka mpe mpona koyoka liloba na nzambe soki matoi ya moto eza mpona koyoka liloba na nzambe bongo matoi ya nzambe eza mpona ntina nini soki matoi ya moto eza mpona koyoka liloba na nzambe bongo ya nzambe eza mpona nini mpona koyoka nzambe akende yoka nani ndiyo siko nzambe akoki koyoka yo te soki yo oyokaka ye te donc elingi oloba soki yo peka matoi na yo landaka bien ya koyoka liloba na nzambe boye soki ekomi ntango na yo mpe ya obandi oloba epai na ye ye mpa kosala nini apesi mpe matoi na ye donc pesa nzambe matoi na yo ye mpa kosala nini akopesa yo done akoki kozwa mikumba na yo te akoki kopesa mikumba te soki yo opesi mikumba na yo te sikoyo yango yo fo yeba procédure nini oyo okoki kosala afin kokopesa mikumba mpo ye apesa ye oyo ya ye oyo eza na kilo te pesa na lobiko na kati bozo comprendre ngai te donc nabimi eza mawa
Donc, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit alléluia. Est-ce que vous avez dit que nous avons dit est-ce que vous avez dit que nous avons dit est-ce que vous avez dit alléluia. Discipline ma tori na yo ya koyoka kati loba na Nzambe eko ede yo avec okola tango zoko ede yo avec okola automatiquement ezoko fungulila yo eloko ne koki kosala po pe Nzambe pe ayoka kayo tango ezoko ede yo okola automatiquement zo yeba ndenge pe bapesaka mikumba tala mutu suka comprendre Yesu ata soza na passe malade akobanga liwati akobanga pe passe à côté abakolo na ngazala ayebi ayoka kangai alléluia amen et ça que les locaux moko négligence il y a négligence il y a considération il y a le lobe na Nzambe il y a mone mutu akomaka gauche droite mais ce que vous télémi au conseil le lobe na Nzambe le legenyo surtout il y a makama ko yela yo ata poisa au résister non pour y bien que et pas ne bimi poisa kasi Nzamba yebakia o yo moko bani ke ah ce qui communinga à permettre donc on a permettre yango ayebi no koni akosa pona okoma na elobili oyo vous allez mutu oyo considérer que le lobe na Nzambe bima na négligence na lobe na Nzambe bima na négligence wana mutu toujours va côté la Bible et ça dit kamuna yo parce que mutu ta ko contrôler yo tala na côté de l'église ya tombe dimanche na kina ba mwana et c'est pas na matia mo que le katia pasteur on atei habito ça bapa mukili comme poisonné ah ne c'est plus que la langage abi mukili de comme poisonné abi soko côté na bis de la banzila batu ba komi ba secrétaire il y a république il y a population mutu de soko ba soko na ngani na yeba elingolo bani bala mo sotia secrétaire attends des messages alors il y a mon distraction au continent d'Abomu aya mutu mpaede mo banda upaya kote kiwana atiki no fo na pose akina no concentrer aya bina kuti mpaya yewa ayiwana babonde nano abi ulimbisa nano na sisa nano loko tama le bonimbisa akei penza sibena mazumusuka limbisa penza distraction. Alors, il y a un Facebook, il y a un Facebook. Mais la discipline, la radio, distraction. Mais, la tête. Il y a la Bible, on n'a pas problème de matière à l'église. Mais, ce n'est pas problème. Mutu ami pesi na mabonde li l'église kaka fo bonde pour yebini nike asa sire fait moko boy ba mutu la Nzambe ti ta mozanga na ba problème ta mozanga ba passe amen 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 bima la distraction de kona so que le ba ozo ko la tsama aw ozo yoka yango mais ozo ko sala yango te mais okukolate okutika na kaka ndenge moko verset à Souka car dans Matthieu chapitre 16 verset 24 dans la main chapitre 16 verset 24 Puis Jésus dit à ses disciples,
Si quelqu'un veut venir avec moi, qu'il cesse de penser à lui-même, qu'il porte sa croix et me suive. C'est là, on va faire le français. Matthieu 16, 24. Alors Jésus dit à ses disciples, si quelqu'un peut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Qu'est-ce que ça veut dire renoncer? C'est quoi? Renoncer, c'est abandonner. C'est quoi renoncer? C'est arrêter. Arrêter? Mettez-moi en français. Yo, en français, on a Si quelqu'un veut venir avec moi, qu'il cesse de penser à lui-même. Alléluia. Soki mutu alingi alandangai amiboya oyebile oni babemi komiboya ezali na makambo to na caractère moko boye to na lolenge moko boye oyo yo olingaka mingi to nso tozolingaka mingi te mesani nango mingi mais ezali lolenge moko boye oyo esepesaka nzambe te apona yo bana kosepesa nzambe banana no komiboya pona komiboya liboso fo yeba eloko nini nzambe alingaka siko bali kokompara ngo na makambo oyo ya yo yesu lobi komiboya so komiboyi osala nini ozo nini ekulusu na yo bongo nde olanda ngai mais yesu amemaki ekulusu ekulusu yesu amemaki nini ezalaki mikumba na biso ezalaki baproblème na biso ezalaki badifficulté mpe bamaladi na biso bible obi amemaki yango nyonso na ekulusu alobaki atikaki ata eloko moko te sikoyo alobi motu mpasi ya nini amema ekulusu na ye sikoyo luka eloko nini babi komema ekulusu eza mokumba oyo ezowuta epai na nkolo bandandi kotambola na yango oyo ya yo te oyo ezowuta na mokili te mais ozowuta epai na ye luka oyeba yango nakosepela sanso tozokota tolakisama mingi eloko nini babengi komema ekulusu eza nzembo moko toyebana mema ekulusu mema ekulusu ndekotika kolemba te mema ekulusu ndekotika kolemba te toyebaka na ntina banzembo mabondeli wana oyebi soki ozoyemba nzembo adoration okota na profondeur ya adoration il faut oyebaka basignification ya maloba ya nzembo omona bakomemona badimension mosusu moko na moko atombola ekulusu na ye ndenge nini okotombola ekulusu na yo soki mikumba na yo oza nango na okokoka te parce que ekulusu eza mikumba mikumba oyo ya modele na yo te mpona kolanda yesu moko na moko atombola ekulusu na ye yekola eloko nini babengi mikumba afin ke oyeba ndenge nini okopesa yango epai na nkolo na mabondeli kaka te mabondeli ezali moko na procédure mais eza kaka mpona mabondeli te amen nzambe apambola bino toselemi ndenge tocomprendre liloba mofe moto abondela totombola maboko tombola maboko odekotika kolemba te mema ekulusu ndekotika kolemba te mema ekulusu mema ekulusu mema
como matando na boca no mokozi na bokamwa yona vile tomeme kurusu na biso kiko yana yo Yesu Kristo wana ndeto komona nkembo no mokozi na bokamwa papa eno kutele no kukolo basupa na yo merci mu de mena no bana kitoko osuri ko pesa kusongolo ekecho yesa ile mokakata nyonso oto to kokobota na zabeta na yaku yana la kusomokonzi merci. Évangéliste Eva, or, para a palavra, encerra pouco. Deus poderoso, maravilhoso, Pai Santo, Criador do céu e da terra, Pai. Viemos aqui, poderoso meu Deus, com os pratos vazios, poderoso Pai Santo. Mas pela Tua graça, pela Tua misericórdia, meu Deus, nos falaste e nos mostraste como devemos entregar as nossas cargas a Ti, poderoso Pai Santo, meu Deus. Pai, talvez muito de nós não sabíamos, poderoso Santo Pai Jesus Cristo, meu Rei. Orávamos, jejuávamos durante 3 ou 4 dias, Pai Santo Pai, pedindo a Tua misericórdia que Deus possa nos libertar em todo tipo de sofrimento, poderoso Pai. Mas no dia de hoje, Tu abriste o céu. No dia de hoje, Tu nos revelaste o Teu ministério, poderoso Pai Santo, que não é somente a oração que temos que entregar as nossas cargas, mas é dando nossos ouvidos a Ti, é dando nosso corpo a Ti, é dando a Sua vontade em nós, para que você possa fazer a Sua vontade em nós e levar as nossas cargas, Pai. E também nós poder pegar a Tua palavra, meu Deus, que é a Sua carga, para poder levar a Jesus Cristo a darmos com o Deus Santo, Pai. Obrigado, meu Deus, porque Tu falas a verdade, meu Deus. Pai, Tu a pedir a Ti, meu Deus, maravilhoso, Santo Pai Jesus Cristo, esta palavra que você plantou no nosso coração, meu Deus, que cresça fruto, para que cada um que não conhece esse Deus, possa ver esse Deus do nosso meio, Santo Deus Jesus Cristo, Pai. Como Tu disseste que temos que fazer a Sua vontade, ou temos que se humilhar, para que aqueles que não Te conhecem possam Te ver dentro de nós e ver que nós estamos a levar a Tua cruz, poderoso Santo Pai Jesus Cristo, meu Rei. Cuida e proteja cada um que ouve essa palavra, Pai. Também coloco o Teu servo no Teu braço, Pai Jesus Cristo, meu Rei. Dá-lhe sabedoria, a inteligência, meu Deus, para que a próxima vez que ele levantar diante de nós, Pai, que não possa faltar a palavra, porque a palavra vem de Ti, Pai. Agora me levanto contra o diabo, Satanás. Conhece muito, meu Deus, a mim também. Esse vem para poder roubar a palavra de Deus. Eu me levanto contra você, que arrependa. Lanço na cova de ferro que seja nata. Sai no nosso meio. Não tens poder no nosso meio nunca, porque está escrito: se Deus é por nós, quem és tu para poder vir roubar e tirar o que Deus plantou nos nossos corações? Vai longe que seja nata. Oh, poderoso meu Deus, Tu vai colocar também, poderoso Pai Santo Jesus, que o Senhor nesse culto nos seus braços, Pai Santo, meu Rei. E começaste conosco como alfa e terminaste conosco como ômega, meu Deus, Pai Santo, Pai Senhor. Porque sem Ti nada poderíamos fazer, Pai Santo, Pai. Mas pela Tua misericórdia, mas pelo Teu santo amor, nos concedeste essa graça de nos ver a Tua palavra, meu Deus, e de estar conosco por sempre, como também no fim, Pai. Obrigado, meu Rei. Cuida e guarda cada um, meu Deus, com a sua vida, também com a sua volta, Pai. Senhor, muito andar uma coisa feita na mão do homem, mas pedimos que o Teu sangue, Pai, que possa nos cobrir, que possa nos proteger, que possa nos conduzir segundo a Sua vontade, Pai. Também Tu disseste, meu Deus, na carta de Salmos, Pai, que darás ordem a Teus anjos para poder compartilhar ou viver ou cuidar com os seus, poderosos Santo Pai Jesus Cristo, meu Rei. Pai, muito que eu pedi, mas muito que ficou sem concretiza, Pai. Obrigado, meu Deus, eu rei com a fé, em nome de Cristo, o nosso único Rei Salvador. Amém. Amém. Deus abençoe. Amém. Pensa em outra.